Bandeko ba bolingo, mbote na bino baye bomesana kolanda chaîne na biso ya www.zoomail1000.com. Lelo tozali na esengo mpona kopresente bino ba émission na bino oyo bomesana kozela. Ngai papa Roger Babo lelo na kopresente bino ba émission oyo bomesana kozela mokolo na mokolo mpona kotalisa na bana ya Congo eloko nini oyo tobombeli bango. Ngai mpe mama Rosalie Lokosu nazwi responsabilité monene na chaîne ya www.zoomail1000.com mpo na kotalisa na bapeuple congolais verité to bosolo oyo nini esengeli na biso bana ya mboka toyeba esika oyo bato bazali kokangela bato misu to bazali koyebisa bato bamakambo oyo ezali ndenge wana te. Ebongi malamu ete biso bato ya Zoomail 1000 totombola mongongo mpe toloba, tolakisa bango bosolo mpo ete mboka na biso ekende liboso, mpo ete bapeuple congolais bayeba eloko nini tokoki kosala, mpo ete nyonso tu ezali kaka mpo na lokumu ya mboka na biso, mpo ete ezali esengo mingi mpo na kotambusa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka. Na ntango oyo bozala kaka bisika bozali nde bokolanda basango ya www.zoomail1000.com. Bandeko ba bolingo, mbote na bino baye bomesana kolanda emission ya radio Zumel 1000. Bandeko ba bolingo, lelo tokolobela bino nini? Lelo tokolobela bino ndenge nini touti kozwa ba message oyo bandeko ya Congo Kinshasa basili kokomela biso na oyo etali ndenge nini bautaki komenase ba musicien ya Wenge Musica Maison Mère, mpe bawutili kokomela biso mpo na kotuna mpo ete biso tomeka koeclaircir yango na nzela ya emission na biso. Me bandeko ba bolingo, tokoyebisa na bino ete tomoni makambo oyo ekomi nde komata nzete mpe makambo oyo ekosuka awa te. Pamba te bandeko oyo bakomi na Kinshasa basengi na biso Radio Zumel 1000 tomeka koloba na emission na biso mpo na kotalisa ndenge nini makambo esili koleka, mpo ete kuna na Kinshasa esi eyindi, bayebi ete ba musiciens ya Werrason babeti bango mpe babeti ba danseuse. Donc ndenge tozali koloba boye, ba famille na bango kuna basi badasuki na Congo. Ndeko, toyebisaki bino ete makambo oyo bosala yango ngulungulu te. Toyebisaki bino boyeba ndenge nini bokoki kolandela bamakambo oyo ya politiki ya Congo. Ndeko, ngai ntango nyonso mama Rosaline alobaka, soki oyaki awa mpo na kosala baetude, continue baetude na yo. Soki oyaki mpo na koluka vie mpo na famille na yo, continue. Tika komikomisa politicien oyo esengaki na yo te, oyo Nzambe apesa yo don na yango te. Ndeko, awa bino bomenase ba musicien, bobeti-beti bango. Est-ce que opense na bandeko na yo oyo bazali na Congo Kinshasa? Yo okanisi lobi lobi soki oyoki ete bandeko na yo bazali na Congo Kinshasa bazwi problème, yo okozala na kimia? Yo mpenza okolia semoule malamu mpe ekita soki oyoki ete bandeko na yo na Kinshasa kuna eyindeli bango? Bato mosusu bazali kosala politiki na poto awa bazali kolanda kaka loyenge. Bandeko, yo ozali yo moko awa na poto, me yebaka yango ete ebele ya bafamille oyo batalelaka yo bazali kuna na Congo. Lobi lobi soki yo obeti ba musicien ya Wenge Musica, eke ndenge lelo tokomi koyoka bana ya Ntangu, bana ya Kitambo bakei komenase famille na yo. Bandeko, lobi lobi okosepela omoni ete bakei komenase famille na yo na Congo, bapikoli ba bamatolo nyonso tu, bapie ndako nyonso tu mpe basali bango mabe. Bino bozali kokanisa komenase ba musicien awa na poto nde bobimi ba gang, me ezali neti bozali kosala na bino eloko ya malonga te, mpo ete lobi lobi ba musicien wana, ntango bino bobeti bango wana na poto, ntango bomenase bango, me bolukeli bandeko na bino oyo bazali na Congo problème. Eloko esali mawa, mpo na nini danseuse ya bato bokende kobeta ye mpe kotia kosala ye dérangement na lokolo? Mpo na nini boye motema mabe ya boye? Mpo na nini? Bomoni bino bato bozali koganga kaka oh viol viol viol, bolingi bo violer lisusu danseuse. Bomoni education bino bozali koloba bino nde bozali bien eduque ya makambo ya boye ya bozoba ya boye. Bolingi bo bo, bo violer meme danseuse ya Werrason kimampuya na bino ya poto. Boyebi ndenge nini bokoki kosilisa yango te? Batieli-tieli bino ba vitrine ebele awa, bokoki kokende kosilisa kimampuya na bino kuna te? Il faut boluka bo violer danseuse ya Werrason. Vraiment bino bato bozali kokumisa ki combattant ya bato oyo bazali kosala, bomoni rien, ezali kaka ndenge moko na bakuluna oyo bazali na Congo. Bandeko, yo moto ozali kotombola mapeka awa neti mwana ngembo, tolobaki yango malamu. Keba! Mpo awa na poto, kokanisa te ke ezali final mpo na yo. Bandeko na yo baz, bazali na Kinshasa. Komikosa te ndeko. Pesa kimia na libota na yo. Yo oyaki awa mpo oluka vie, mpo osalisa famille na yo, oyaki awa mpo olukela famille na yo makambo te. Ndeko, lelo yo oza koganga omikomisi combattant, mais ntango bazali kotala identite na yo, otika mboka meme na epoka ya Mobutu. Okimaki alobi nini? Okimi mpo ete mboka ezali malamu te na epoka ya Mobutu. Mais le, boni boni lelo oyo okomi kotia mapeka mpo na koloba ete okomi combattant mpo na kobetaka bato. Ki combattant na bino nde ekomi epai ya ba musiciens? Est-ce que ba musiciens ya Werrason bango nde bazali kuna na parlement na Congo? Bango nde bazali kokamba Congo? Bandeko, lokola toyebisaki bino, lokola bino bozali kozwa makambo oyo liseki, bozali kokanisa ete bato nyonso bazali bato ya komonela, bozali kokanisa ete bato nyonso na mokili oyo bazali bato ya kobeta. Oui, likambo te. Tombola mapeka lokola mwana ngembo. Continue toujours kobeta bato awa na poto. Continue mosala na yo. Mais yebaka ete ndenge ezali wana ndeko, ba musiciens wana pe ya Werrason balobi ete bayebi yebi bilongi na bino malamu. Mais bo continuer kaka mission na bino oyo bozali na yango na Kinshasa. Kolela te soki olobi ete ah famille na ngai boye, ah basali famille na ngai boye. Mpo ete liseki na bino ebandi komata nzete ya baoba. Ndeko, kosana liboma. Boyebi bana ya Nsangu. Yo ozobeta musicien ya Werrason oyo avandaka na Nsangu. Bobeti ye bomenase. Boyebi soki bana ya Nsangu balobi bakende na bandako oyo ba parents na bino bazali, ba famille na bino bazali. Boyebi ndenge bakopikola ndako? Boyebi ndenge bakokomisa ndako wana plat? Bino bokanisi bana Nsangu bazali bato ya kosakana na bango? Bino boyebi te ke bana Nsangu bakanga ba militaire na maboko na ba minduki? Ndeko, omilukeli problème. Mais problème wana omilukeli yango yo moko te, mais lokola bino bomatisi likambo oyo nzete ya baoba mpe bokomi kobeta ba musicien ya Wera mpe ba musicien na bango basalaka politique te, bokomona likambo oyo ndenge ekosuka. Bamosusu bakosundola basokoto wana basoda na poto balobi ete tozali ba combattant te mpo likambo esi emati nzete. Likambo oyo bokomona bandeko, bokomona bamisusu bakobanda kolela na poto, ah famille na ngai, bamisusu bakozwa ba avion mbangu mbangu mpo bakende kokitela na Congo Brazzaville mpo baluka ndenge nini ya koyeba situation ya famille ezali ndenge nini, mpo makambo nde tozali koyebisa bino liseki te, botie mosapi na moto, bokomona yango sikoyo. Toyebisaki bino ete liseki eleka te, mpo ete ntango ba musiciens na baye na poto baye kotumbola mutu te, baye koluka vie na bango mpo balesa ba famille na bango, mais bino lokola botie mosapi na moto bokomi kobeta bango, bokomi kozwa bango lokola bana na bino, bakolakisa bino sikoyo ete liseki na bino ebandi komata nzete mpe bokokamwa. Oyo tozalaki na yango yango wana bandeko ba bolingo, ezali nde message oyo topesi. Boyebaka yango ete oyo nyonso tu amitomboli mapeka lokola mwana ngembo awa na poto akomona makambo na ye. Mpe yebisaka deja ba famille na yo kuna na Congo ke ngai mwana na bino awa na poto natumoli bato ya ngani mpo na namikomisi combattant, mpo na mikomisi politicien. Sikoyo lokola bino bolobaka ete ah, bato wana na politiki ya Congo il faut to bango, ifo tosala bango boye. Sikoyo ezali lisusu likambo ya mawa te, ndeko. Ntango basali yo mabe, yo mpe lakisa ete ozali mpe mwana ya moto, obotama na nzete te, obotama na moto lokola bango. Oyo tozalaki na yango yango wana, lokola bino moko bomatisi makambo nzete, bokokamwa, bokokamwa. Mpe tokoyoka bamisusu ndenge bakotombola mongongo mpo baloba ete bango nde bakombata. Histoire esi ebandi. Oyo tozalaki na yango yango wana, mpe tozali kozela, tokoyoka baevenema oyo nanu toyoka te. Merci. Bandeko ba bolingo, na bandi bouti kolanda émission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bobandi kozela. Na bandi ete moto na moto asili kotire leson na ye na oyo esili kolobama na esika oyo. Yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwami. Na bandi ete mbala ya nsima, biso bato ya Zumel 1000 tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpo na bino. Tosuki wana mpo na lelo. Merci mingi. www.zumel1000.com ezali wana mpo na bino. Nabanzi ete bokozala dessus te nsima ya bangonga nde boyebi.